papa, maman, na pesi yombote, na kombo, na Yesu Kristo, mokonzi, pe mobikisi. Elenge mwasi mobali, na pesi yombote, na kombo, na Yesu Kristo, ya Nazareti. Emission ndingambote e oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya lendi le 19 août 2024 mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique na Amérique na Asie na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo poyete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ya solo ndeko na ngai nzoto yanga na yo ekuti susu pema na bomoi na lobi merci epa ya Nzambe. Kasi na ngambo mosusu ebele kati na biso bazali susu na bomoi te basili kokufa. Nzambe mutu apesaki, Nzambe mutu azwi. Tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epa ina yawe. Ndeko na ngai tozali na ba teste mibale ya introduction. Ya liboso ezali na mukanda ya Matthieu 3, tokotanga na verset 2 tina 3. Na tango wana Yohani Mobatisi ayaki pe akomaki kote ya kati na esobe ya Yuda. Bobongola mitema na bino pamba te bokonzi ya likolo ekomi pene. Papa mama teste ya mibale eza na pisome 1 to bandi na 1 verset na 4 to sauter to 6. Esengo na moto oyo alandaka te toli ya bato mabe. Atele makate na nzela ya bato ya masumu. Pe avandaka te esika moko na batioli. Kasi asepelaka na mibeko ya Yawe. Pe akanisaka yango utu pe moyi. Azali lokola nzete oyo balona pene ya mai. Oyo ebotaka mbuma na eleko na yango. Pe makasa na yango ekawukaka te. Misala na ye nyonso etambolaka malamu. Kasi ezali bongo te po na bato mabe. Bazali lokola matiti ya kokauka oyo mopepe epanzaka. Solo Yawe ayebi nzela ya bato ya sembo. Kasi nzela ya bato mabe ememaka na libebi. Papa mama na lombango nyonso maloba na Nzambe komelio ekomeli ngai eza na mukanda ya Matthieu 25. Tokobanda na 1er verset tokosukisa na 13. Ndeko na ngai na ye kolobela na tina ya bokonzi ya likolo. Papa mama na yebite ozomi wapi oyo ezali lisese oyo kolo Yesu Kristo apesaki. Papa mama bokonzi ya likolo ekozala lokola baseka zomi oyo bakamataki minda na bango papa mama pe bakendaki kokutana na mobali ya libala. Ndeko na ngai kati na bango mitano bazalaki bazoba pe mitano bazalaki mayele. Baseka oyo bazalaki bazoba bakamataki minda na bango kasi bamemaki mafuta te. Ba oyo bazalaki mayele bakamataki minda na bango pe milangi oyo ezalaki na mafuta kati na yango. Lokola mobali ya libala azalaki kowumela po na kokoma, baseka nyonso wana bayokaki pongi pe balalaki. Ndeko na ngai na ngonga ya midi ya butu
Mongongo moko eyokanaki. Mobali ya libala aye. Bokende kokutana na ye. Papa mama. Base kanyoso balamuka ki pe babongisa ki minda na bango. Ndeko nangai. Base ka oyo bazala ki bazoba. Baloba ki na ba oyo bazala ki mayele. Bope sabiso ndambo ya mafuta na bino. Papa mama babondela ki bango. Pamba te minda na biso ekomi pene ya kokufa. Kasi baseka oyo bazalaki mayele bazongisaki te ekokoka te po na biso pe bino ebongi nde bokima mbangu epa ya bateki mafuta po ete bosomba mafuta na bino moko. Ndeko na ngai, wana bazalaki kokende kosomba mafuta, mobali ya libala papa mama akomaki. Baseka oyo papa mama bamilengelaki. Bakotaki elongo na mobali ya libala kati na ndako oyo basalelaka feti ya libala pe bakangaki ekuke. Ndeko na ngai, na sima baseka mosusu pe bayaki. Balobaki, nkolo, nkolo, fongolela biso ekuke. Kasi papa mama azongiselaki bango. Nazali koloba na bino penza ya solo na yebi bino te. Papa mama, boye, bosenzela papa mama pamba te. Boyebi mokolo te, boyebi pe ngonga te. Ndeko na ngai, ekozala malamu mingi to veye. Toyebi ngonga te oyo kolo Yesu Kristo kozonga pona koya kozwa bayenge bene. Ndeko na ngai, na kanisi na lobeli moba pwe moko boyo essentiel esengeli na décortiquer yango pona koyeba likambo moko na moko. Papa mama awa bazali kolobela bokonzi ya likolo. Na français balobi papa mama royaume de cieux. Que veut dire royaume de cieux papa mama? Dieu règne comme seul maître absolu, alors qu'aucun être humain ne peut prétendre à cela. Papa mama prétendre elingi koloba déclarer kuna na likolo ya bokonzi ya likolo papa mama. Nzambe nde mutu azali mokonzi. Eza na moto moko te oyo akoki ko déclarer azwa pouvoir oyo ya Nzambe. Yango wana papa mama dans l'Ancien Testament, Dieu est compris comme le créateur et libérateur. Dans le royaume des cieux, le roi c'est lui-même Dieu. Et il n'y a pas de pouvoir humain qui ne dépende de lui. Papa, maman, tout le monde est sous son autorité. En ce sens, papa, maman, Dieu concède au roi biblique la royauté, car c'est lui qui règne. C'est bien lui. Ndeko na ngai, tango balobi baseka zomi di vierge. Ezali ko représenter papa mama les membres de l'église. Papa mama membre de l'église la kisinini. Est une personne qui a une identité ou statut de l'église locale. Celui-ci papa mama obéit à ses conducteurs de l'église. Tout en respectant la parole de Dieu. Papa, maman, est-ce que yo auto saka bakambina yo ya lingomba? Est-ce que auto saka maloba na Nzambe? Ndeko na ngai, soki balobi mobali ya libala, na français tokobenga yango l'époux ou bien le mari. C'est lui-même Christ Jésus. Ye moko kolo Yesu Christ ye wana mobali ya libala. Pe papa, maman, tango bazali kolobela mwinda oyo tubengi na français la lampe. C'est l'image des humains qui doivent être la lumière du monde. Yango wana papa mama, lumière na yo papa mama esengeli e dominer ténèbres. La lumière doit dominer sur les ténèbres, l'éclat, l'éclairage. Papa mama yango wana omonaka bakomaka mo Kristo azali mwinda. Ndeko nanga esengeli ozala exemplaire na bizaleli malamu.
Basi kaya mayele papa mama. Ezali les vierges sages, papa mama, sont celles qui ont reçu la vérité. Ont pris l'Esprit Saint pour guide et n'ont pas été trompés. Ba oyo papa mama bayamba ki solo liloba o ezali kolo Yesu Christo. Bayamba ki molimo mosantu. Molimo mosantu azala ki papa mama mola ki sinzela pona bango. Ba kosa makite papa mama. Ba tosa ki pe baba tela ki liloba na Nzambe kati na bango. Balonga ki papa mama. Kasiba seka ya bazoba symbolise ce qui laisse s'éteindre en eux la flamme ou la lumière de l'amour. Ezali ba oyo papa mama na bozoba na bango mwinda papa mama ya bolingo ekufaki kati na bango. Bazalaki kidiba ya kolala kati na bango papa mama. Ezalaki molili baboya ki molimo mosanto papa mama. À cause ya négligence, bazala ki na ngambo ya Satan ande konangai. Po bango bato sakite. Papa mama, pe bazanga ki kozwa mobali ya libala Valère. Omoni négligence. Kasi nde konangai mafuta. Oyo tobengi na français l'huile. Ezali symbole ya papa papa mama ya Saint-Esprit, symbole ya joie. Symbole de la joie papa mama ou ya Saint-Esprit, molimo mo santo. Papa mama molangi to bouteille symbolise ton cœur papa mama yango na papa mama dans ton cœur il faut avoir la joie l'esprit saint papa mama nzambe apambola yo apambola penga ina oyo toyoki esika oyo na lobite molimo mo santo bakisela biso esika oyo papa mama na beti libaku molimo mo santo asala correction nde konangai to sala keba. Ndeko na ngai toyebite mokolo oyo kolo Yesu Kristo kozonga mpona koya kozwa bayenge beni. Papa mama motema na yo ezali ndenge nini? Keba na masumu, kima masumu papa mama nzela ya masumu ekumbaka na liwa. Nzamba pambola yo apambola penga emission ndinga mbote 1. Oyo awuti koloba ezali ndeko na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki nzamba kolinga ngai na bino tukokutana na ba emission mususu. Bye bye.